ZambianMusic.com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefa pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarons. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi, Esolakama. Amerika, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ndeko na nga, naza koyebiso, ndeko na nga, telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na ndako, telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fête, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Ye moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma. Abidi Bibi, Didier Masuki. Abidi Bibi, Chez Didier Masuki. Abidi Bibi, Didier Masuki. Abidi Bibi. Policière sone mobali moko komisa obula. Merci bandeko, boyebi toujours nde nalobaka na thème na biso tosala souvent no couple congolais. Toyaka kokutana mpona kosolola, kopesana baconseil na likambo tali bacouple, puisque eza eloko oyo l'une des facteurs ya eloko oyo eza koluka baliwa mingi na bacouple na biso. Lelo mingi tokomokata mitema na poto mpona makambo ya bolingo, kaka badéception, bamakambo ebele ebele, bakindumba na mabala, balokuta na bacouple, confiance eza lisusu vraiment te na bacouple na biso baafricain en fait, en général. E yango lelo tokopanza poke ensemble na bino, tomekana kosola likambo oyo ya makambo oyo ya baréseaux sociaux, comment on peut lutter na baréseaux sociaux mpona kosauver bacouple na biso. Salut à toi Mams Masamba, salut à toi. Chers amis, salut à toi ma sœur Adrienne Soukembongo, salut à toi. Eloko nini toza koremarquer, bandeko na ngai? Likambo oyo bato ebele balobela lobela yango, mais tokolemba te. Encore une fois tomeka quand même kosola yango lisusu, likambo etali confiance na bacouple, bandeko na ngai, sur le plan baréseaux sociaux. Lelo baréseaux sociaux, bandeko na, toza komona likambo oyo, toza kozwa yango lokola maseki, mais baréseaux sociaux ezali. Salut à toi Pichu Sadi, salut, salut à toi. Baréseaux sociaux lelo eza l'une des choses oyo eza kocréer vraiment baproblème mingi na bacouple na biso. Merci Joa Baron. On parle sur tous les points de olobela basi na mibali, ce qui est oyo tobengi confiance eza lisusu te bacouple na biso. Toza kocomprendre te pourquoi, bandeko nanga, surtout na baréseaux sociaux, surtout na baréseaux sociaux. Bon, na bayo na biso mibali na baréseaux sociaux surtout, bandeko nanga, mundele asala réseaux sociaux no mpona koya kodraguer basi na kati. Lelo mibali mingi lokola boye na kibomoto bakoka kodraguer basi te, refuge yango ekomani na réseaux sociaux. Mibali na réseaux sociaux alingi komona mwasi so baaccepte comme ami mpo na ye, comme lokolaki mwasi wana surprise na ye, abandi kotungisa fille ya bato. Et ya des filles oyo ezaki balobaka na bango teki babala, ya des filles oyo atia na ye kaka relation compliquée ou mosusu atia ye célibataire, mais mwana bala na ye, mais obandi kotungisa fille ya bato na réseaux sociaux. Omona mpe mobali na ye mosu akota ya réseaux sociaux ya mwasi na ye, azomona ba bêtise tout oza kosala. Salut à toi mon petit frère Pedro Matomina, mwana azosala azo fierté na communauté angolaise, akobeta rugby na ndenge osaka te na niveau ya France. Pedro Matomina, salut à toi. Ezosala elengi te, bandeko na nga. Mondele asala réseaux sociaux, autiliser yango na cadre moko ya bien, koretrouver baancien ami, bafamille mosusu oyo boyebani te, et puis moyen kose communiquer sur téléphone eza te, boko se communiquer vite fait. Mais biso lelo bacongolais, biso baafricain, tokomi koutiliser Facebook na niveau moko vraiment impossible, impossible, impossible. Yango ndenge tosola lelo, qu'est ce qu'on peut faire lelo mpona kosauver bacouple na biso? Comment on peut faire mpona tolutter? Na ba réseaux sociaux mpona kosauve bacouple. Lelo réseaux sociaux ezopanza bacouple ebele, ezopanza bacouple ebele. Réseaux sociaux, okomona na bapasteur, omona te na bapasteur ateyaka, mais pasteur omona réseaux sociaux na ye, mwasi na ye aza na mot de passe na ye te. Pasteur ma pasteur ateyaka biko, mais mwasi aza na mot de passe na ye te. Où est la confiance maintenant? Confiance eke wapi na bacouple na biso lelo? Si réellement couple wana ezali couple oyo eza na bosolo, couple oyo baza na confiance ya solo, couple oyo ezaki mwasi oyo atrompaka mobali na ye te, mobali mpe atrompaka mwasi na ye te, okobombela mwasi na yo mot de passe ya Facebook na yo te. Et mwasi, c'est la même chose, okobombela mobali na yo mot de passe ya baréseaux sociaux na yo te. C'est ça qu'on appelle la confiance. Kokanisa te soki ozobenga mobali chéri, chéri, ma vie, soki ndenge nini sa ye ngai na kozala te na vie, mais baréseaux sociaux na yo, mobali aza na bamot de passe na yo te, tu vas dire que oza na confiance ya mobali wana? Mais non, il faut pas se tromper. Ça, c'est faux, ça, c'est faux. Surtout mingi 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 biso mibali nde mobali alinga kopesa mwasi ne mot de passe jamais ya baréseaux sociaux na ye. Mpo nini? Mwasi akomona babuzo bato oyo asalaka. Et même chose mpe komi koleka lelo na bana basi ebele, aza na mobali, bazalaka bien boye, mais bamot de passe na ye abombaka. Alingaka kute mobali atouche ata WhatsApp na ye, Facebook na so mobali atouche, wasiliki. Et problème so eza koleka, problème niso eza koleka na bacouple lelo, bandeko na nga, ya de basi mosusu, mpo na soni andimi apesa mobali Facebook, apesi mot de passe, mais mpo na soni, mais kati na ye azalaki na volonté ya kopesa mot de passe na ye te. Nini elekaka après? Salut à toi, Gelor Biloko Motema Irene, salut à toi, Gelor. Nini elekaka après? Soki discussion kaka ya mokie, mwasi eloko nini ya kosala? Mwana mwasi wana ake mbangu, ake kokanga mot de passe na ye, ake kochange mot de passe, mobali akota te. Yo kodiscute makambo mosusu, pourquoi okima mbangu okende kochange mot de passe ya réseaux sociaux na yo? Se kosepelaka te, ozalaki na volonté ya kopesa mobali mot de passe te, opesaki yango na soni mpo omona oza na confiance, mais en soi oza na confiance te ya kopesa mobali wa mot de passe. Makambo eza koboma bacouple ebele, likambo bamot de passe oyo ya baréseaux sociaux. Si réellement ndeko mwasi, ndeko mobali, olingaka mwasi no na ndenge ya solo, olinga mobali no na ndenge ya solo, oza na transparence, pesa mot de passe mpa mwasi na yo, mwasi pesa mpe bamot de passe mpa mobali na yo. Mokili ebebi nango lelo, mokili ebebi nango. Motu mosusu okeswani na nsima ya Facebook, tu crois que eza la personne, or eza ye te, or eza ye te. Lelo badémons baya kobatama na nsima ya baréseaux sociaux. Atie foto ya motu, azoka foto ya motu mosusu, atie bosolo apa komelaka, omona ye boye te. E omona moto abongo, okei kotombe amoureux na ye ou amoureuse na ye, moto omonaka te likolo ya baréseaux sociaux. Eza ma mingi, bato mingi, bacouple mingi lelo baza na problème oyo baréseaux sociaux ya bamot de passe. Si réellement tu aimes ta femme ou tu aimes ton mari, alors pesa ye mot de passe ya Facebook na yo ou ya réseaux sociaux. Misu bagene vraiment kosala, azwi ya Facebook, apesi yo, azwi mpe ya nini ya WhatsApp, atika lokota WhatsApp, mais abatamaka na nsima ya Instagram, abatamaka na nsima imo. Eza mawa mingi, eza mawa mingi. Tomeka kosala kosauve bacouple na biso. Bonsoir à toi, mon pasteur Ali Chéri, bonsoir à toi, mon pasteur. Eza mawa mingi, eza mawa trop. Lisolo moko eleka na Londres, bandeko na ngai, eza ntango ya baréseaux sociaux bandeki basuccès sika. Baréseaux sociaux oyo, mwasi abala mpenza, bazalaki na bana mine. Eza histoire vraie, eka na Londres. Mwasi azalaka bien na mobali na nzoka azalaka bamakango na ye na réseaux sociaux, nzoka azalaka bamakango na réseaux sociaux. Jour mosusu bazalaki nango bien na mwasi na ye, bazalaki bien na mobali na ye, pardon, balie, basilisi, bakoti mpe na chambre na bango, balali ndenge ezalaka kaka, basali nyonso mwasi na mobali bakoki kosala ndenge ezalaka. Après kosaka nde tosakanaka na chambre, mwasi na mobali, esengaka ke mobali mona alembi mpe esengi alala. Nzoka mwasi azalaki balikangu na ye na réseaux sociaux. Ntango mobali alali pongi ya makasi, mwasi akita mpenza na mbetu malembe, akiti ti na se, ake kokota na réseaux sociaux, afongoli yango. Afongoli yango, soki asolola na ndako, abimi, afongoli porte ya ndako, ake kosolola na couloir. Moni couloir ya immeuble eza mwa baescalier, atemi na baescalier, aza kosolola na likangu na ye moko ya réseaux sociaux. E mobali, il était malin aussi. Nzoka mobali alamukaki na nsima, ntango abaliki, ata bomwasi aza te. Moni na butu, soki bato bazoloba eloko te, motu soki azoba ata mosika, koyoka voix na se. Mobali aki neti voix ya mwasi ezosola na libanda. Mobali abimi libanda, amoni mwasi azosolola na nini. Mobali mpe abimi, alema, atemi na nsima na ye, azoyoka nyonso nini mwasi azosolola. Mwasi mpe présence d'esprit, asantika ndenge motala na nsima, abaluka bo mobali na ye. Mobali na be e ntango mwasi amoni mobali, akati. Mobali ayebisi: "Bandela makambo oyo bandeki kosolola." Salut à toi, Janine Bola. Mobali abi: "Bandela koloba makambo oyo bandeki koloba." Mobali, mwasi esali ye soni. Bolika basi ya Poto ndenge bazalaka. Bonsoir, Patricia Lututu. Boyebi kaka basi ya Poto ndenge bozalaka, monoko makasi ebandi. Alors mobali azalaki na intention ya koboma mwasi wana te, mais ntango mwasi azogaka komotisa mono makasi, bakangi yo mna boye na erreur yango, bamoni mpenza yango oyo. Mais mwasi monoko, mobali akangi mwasi na kingo, akangi na kingo pardon, na ndenge akandaki, loba loba. Nzoka ndenge akangi bongo, mwasi akomaki étouffé. Mwasi mpenza akati motema, ako akufi. Eza lisolo esalama. E babotolaki bango bana. Après ekomaki bambo ebelebele, bana bake baplace bana tututu. Mpona nini? Réseaux sociaux, réseaux sociaux. Chers amis, comment on peut lutter na réseaux sociaux mpona kosauver bacouple na biso? Salut à toi, Alain Moin, grand prêtre Bilibao. Alain Moin, salut à toi. Comment on peut sauver nos couples na baréseaux sociaux? Mais bandeko, na sentiment ngo eza nini? Sentiment ngo eza nini? Salut à toi, Kumbu Kilute Telendo, salut à toi. Si ça ne va pas avec ton mec, parlez avec lui. Tu parles avec lobi ke papa ngai tosimba nango te, ke otrompaka mobali no na nzela ya réseaux sociaux, confiance eza te. Mon mari na fait ozobila bato biki wana jona boza, mais nzoka na réseaux sociaux oza na bamakango nao na réseaux sociaux. Salut à toi, Atabu Ofenja. Eza maa mingi, c'est honte. Eza makambo eza kosala mpasi mingi na communauté lelo. Lelo majorité ya bacouple, 80% ya bacouple baza kodéconner na nzela ya baréseaux sociaux. 80% ya bacouple, basi na mibali, basi na mibali baza kodéconner na nzela ya baréseaux sociaux. Omona aza na mobali mo, mais aza maloba moko so ya basentiment na réseaux sociaux na mobali moko boye. Mwasi, mobali abala, mais aza so bamaloba moko ya sentiment na mwasi moko boye ya libanda, aussi longtemps ke abala. Eza maa mingi. Salut à toi, Patricia Lututu, encore une fois. Mpiana Masudi, salut à toi. Merci beaucoup, Gabi Kiwaka, on est ensemble. Ezosala mpasi mingi, bandeko nanga. Tomeka quand même ya kosauver bacouple na biso à travers réseaux sociaux. Kota réseaux sociaux, soli na masa boni boni. Mwasi oyo ya malonga, soki mobali azodraguer na réseaux sociaux, abala si réellement alingaka mobali na ye, akobenga mobali na bitala: "Chéri, yako tala tala." Salut à toi, Jado Makola Mfumu Zélande, salut. Akobenga mobali na: "Papa, yako tata tata." Garçon yango osaka lisibi nango, bazali ebele. Mo ozodraguer mwasi ya bato, nzoka mobali na ye azomona nyonso ozoloba. Yango mona mingi bapubliaka bango boye boye, tout ça. Et puis réseaux sociaux eza lokola eza na démon moko boye. Soki okoti yango, mona sentiment ezwi yo, ozobosana ke na bala, ozosola na moto maloba moko boye, obosani. Omona mpe olie oyo efface, obosani mpe koeffacer. Ali mobali oyo aye kuta bamessage wana, ou mwasi oyo ekuta bamessage wana, oluki problème na couple na yo. Confiance esili, confiance esili kaka makambo ya baréseaux sociaux. Ozomona oyo lelo basi lokuta mingi evandi na réseaux sociaux, mibali mingi lokuta evandi na réseaux sociaux. Tozosauver bacouple na biso te, bandeko na ngai, tozosauver bacouple na biso te. Otuna mwasi oyo nini bo yaya quartier, o mwana quartier. Lelo ekomaka bongo. Otuna mobali bo nini, o mwana quartier, o wana totanga na ye. Bandeko na nga, c'est vrai, Taylor Cayenne, ya solo 100%. Lelo tozodéconner na banzela ya réseaux sociaux. Kodéconner ezaka te ozwi mwasi, bobimi ne, bokende hotel, bi ocoucher na mwasi wana, non. Mais tant kozolosola ja masolo ya sentiment na mwasi mosusu na réseaux sociaux, aussi longtemps oza mpe na mwasi no na ndako, ndeko na nga, eza maa mingi, c'est malheureux. Ozokotisa kaka bozoba na kati ya couple na yo, ozokotisa kaka désordre na kati ya couple na yo. Zala simple, zala na transparence. Salut à toi Cathy Landu, Yemei Domingos en direct de Lausanne, Mufinuka Lausanne, Yemei. Salut à toi Liban Mokonzi na kati ya Marseille, Liban, salut à toi. Mawa mingi bandeko na ngai, yosala pasi jetumika bandeko na ngai bozolanda nga. Mon grand frère Congo Alenga en direct Allemagne. Ezosala pasi mingi bandeko na ngai likambo oyo. Tomeka nanu quand même kochanger. Omona tata mobima mokolo kodraguer bana mike na Facebook, kodraguer bana mike na WhatsApp, kodraguer bana mike na Instagram, banini tutututututu. Mais jusqu'où? Salut à toi Freddy Tako. Jusqu'où, ndeko na oyo tozosauver bacouple na biso te? Sauvons nos couples congolais, bandeko na nga, sauvons nos couples congolais. C'est vrai, Kumbu Kilutete, merci beaucoup. Il faut conscience ya biso ezonga, bandeko na biso. Mo toza kotia bacouple na biso en péril. Oyebi, eza na basi mosusu apesaka yo mbali confiance, apesaka yo confiance, apesaka confiance, mais na eloko moko boya moke omona yango, bomona etouche bien, confiance tout esili. E na couple, soki kaka confiance esili, c'est fini, c'est fini. Soki kaka confiance wana esili, esili, esili bolingo nyonso, mpo bolingo eza basé na confiance, amour eza basé na confiance. Quand il y a plus de confiance, c'est fini, c'est fini. E mingi toza kobetisa bacouple na biso likolo kaka ya baréseaux sociaux, likolo ya baréseaux sociaux. Basi ya poto mosusu lelo mayele eleki ebele, eleki bango ebele. Akoma kosurveiller WhatsApp ya mobali. Omona mobali bayebi na ye, ayebi ke mwasi akotaka WhatsApp yango, ye akanisi ke mobali ayebi te, or mobali ayebi na ye yango. Mibali ya poto, bokeba. Basala ya poto baza mayele na baniveau internet, bosala attention. Bokanta te ke baa bazoba, bokanta te baa bazoba, baa mayele. Lelo omona bango yo na WhatsApp. Lelo balogiciel eza nango, lelo oyo eza ke okoki kozwa bamessage tout oyo mobali nango sola yango na WhatsApp, ezali, eza nango. Sikoyo mwana mwasi wana ye achekaka WhatsApp ya mobali na ye, nzaka mobali mpe achekaka WhatsApp na ye sans ke ye mpe ayeba. Mobali wana aza intelligent na niveau net, ye mpe achekaka WhatsApp ya mwasi. Mais soki otema mwasi yango azala monoko, so mobali alobaka ko monoko makasi, mobali alobaka eloko te, atika na ye. Mais atikaka mwasi akɔta WhatsApp, des fois ayebi ke makambo mabe eza nango te. Mais sikoyo mwasi yo oyo ozosala ndenge ochekaka WhatsApp ya mobali na yo, na place ochekaka WhatsApp ya mobali na yo, mais zwa code na yo, pesa mobali na yo. Mobali mpe azwi code na ye, apesi yo. Na place kochekaka, oza nango, ozokota yango tout le temps. Soki makambo mabe, yo moko ozomona. Na place kochekaka, osalaka ni bacamouflage, ocamoufle, nzoka yo moko ozala maloba ya basentiment na bato na kati ya réseau sociaux na yo. Mais okontrolaka oyo ya mobali, nzoka yo moko oza na basentiment, masolo bandeko o mutu boye o yaya quartier o mwana quartier na biso, ekomaka bongo. Eza maa mingi, eza maa mingi. Basi mingi ya poto lelo baza mayeba, alandela WhatsApp mobali. Mobali oyebaka te, osalaka mwa mouvement bo okoki kosokola, aye mbango azwi yango mama trop. Eza maa mingi. Oui, mama Jetumika, lelo infidélité, c'est les deux côtés. Na minute oyo infidélité, mama, mama, eza les deux côtés. Salut à toi mon grand frère Tcheko, Tcheko Tchekar traiteur, salut à toi Bibiche Fatouma. Lelo infidélité ekomi tous les deux côtés, eza kaka mibali te. Basi mingi tozomona lelo infidélité na baréseaux sociaux, toza komona yango. Sire yango, olingaka mobali na yo, pesa ye code. Soki oza moto oza na transparence, na moment to so mobali ape kopesa yo mot de passe na ye, ah wana sikoyo omona sikoyo mabe ya mobali wana ozwi ya yo mpe okangi yango. Mais si vraiment oza na transparence na mobali na yo, pesa ye, pesa ye, chose facile, c'est ça. Mobali bapesi yo mot de passe na ye, soki boza na bolingo ya solo, pourquoi ocache bamot de passe na yo? Okozwa, opesi mot de passe, bodiscute moke wana, mbangu ke eloko ya liboso oke kochange mot de passe na yo. Ah donc opesaki yango na double cœur. Ezosalama mingi, tomona makambo mingi na poto awa. Donc opesa yango na double cœur, opesa yango na motema na yango, na kati ya motema na yo te. Mais na monoko bobima na bafeti boye, chéri, chéri, bozobina mpe, ah, je t'aime beaucoup. Celui-là c'est ma vie, celle-là c'est ma vie, sans elle je ne peux pas vivre. Mais babaloba basentiment na réseaux sociaux na bamakango na bana basi mosusu. Mot de passe na olinga même pas mwasi na omona mot de passe na yo. Tozoluka batrouble biso mona bacouple na biso, bandeko, tozoluka yango biso moko. Confiance eke wapi na couple yango ya lelo? Confiance eke wapi? Eloko kwa réseaux sociaux, obombela mwasi no mot de passe, pourquoi? Obombela mobali na yo mot de passe, pourquoi? Soki ozobomba ndenge wana, soki ozobomba yango, vouloir ou pas, donc oza na basentiment mo caché na réseaux sociaux, ou mosusu eza basentiment caché te. Mais ya de basi oyo baza bamaline, ekasola masolo mosusu, par exemple na famille na ye, bamasolo mosusu ya bambongo, ezaka alingaka te mobali ayeba yango, aboyaka mobali wana mpe azwa mot de passe na ye. Tozomona mpe mingi awa na Poto. Omwana tosola awa na réseaux sociaux, puisque na telefone akoyoka tosalaka boye, bazosola masolo ezake ya makambo ebele, soit ya mbongo, akotina mbongo, alingi te mobali ayeba. Où est la confiance na bacouple? Oui, le grand Congo alenga ya likambo toza koloba, c'est diabolique, réseaux sociaux. Il y a des esprits oyo lelo bavandi na kati ya réseaux sociaux. Yo oza kosolola na ye, okanisi aza motu normal, nzoka aza nde motu normal te. Bozosola boso, et surtout soki oza na bonzambe te, surtout soki aza mwasi, aséduire yo, bobandi mpe kosolola, omona mpe okomi komonisa nzoto na réseaux sociaux. Mwasi oyebi te, elongi moko boyebi yango te, obandi komonisa nzoto na bolumbu, alelobi bapublier yo. Les réseaux sociaux eza ligne des choses oyo ezocréer baproblème ebele mpe na bacouple. Réseaux sociaux, bato mingi bazalaki na bavérité na bacouple na bango, mais suite ya réseaux sociaux baza su na vérité te, bakomi bato ya lokuta na nzela ya réseaux sociaux. Mibali ebele bazalaki na bavérité na bacouple na bango, suite ya réseaux sociaux lelo mibali wana vérité esili bango, bakomi balokuta na nzela ya baréseaux sociaux. Oui, mama Minouche, avant ya kokóma libre, tozwaka temps ya kosolola. Lelo confiance eza lisusu te. Merci beaucoup, Liba Mokonzi. Il faut koconscientiser peuple, ndeko na ngai, puisque eza malamu te tosalaka baémission te koya boye boye. Il faut koconscientiser communauté na biso mpona makambo ezangi ntina baréseaux sociaux oyo. Mobali ya solo, mwasi moko azodraguer, puisque ya basi oza badraguaka mpe mibali. Mwasi azodraguer na réseaux sociaux, alakisa mwasi na yo. Soki obombeli mwasi na yo, c'est-à-dire okoti déjà na jeu ya mwana mwasi wana. Mwasi mpe c'est la même chose. Mobali moko bazodraguer yo, dis à ton homme, dis à ton mari, dis à ton copain, loba na petite amie na yo, loba ndenge tala garçon bazotungisanga boyeboye. Akoyoka soni. Soki ekomi bo omona bamakambo wana to ekosila eso na meki, akofunda ngai. Il faut koloba. Pourquoi kobomba? Pourquoi kobomba réseaux sociaux? Comment on peut lutter na réseaux sociaux mpona kosolola couple na biso? Comment on peut lutter avec ça? Ezaka base ya confiance. Tozongisa confiance na bacouple na biso. Si réellement olingaka mwasi na olingaka mobali, no pesa ye mot de passe ya baréseaux sociaux na yo, pesa ye nyonso yaya. Okomona, ndeko nanga, okomona bokozala jamais na problème. Problème ezangaka te, mais ezango badiscussion moko ya mike mike. Okomona jamais bozala na problème. Moto aotongo na Facebook, mwasi no azomona, mobali no azomona. Mais soki oyo aza na mot de passe na ye, oyo kuna mot de passe na ye, mais eza problème, eza problème, eza problème. Ndeko mwasi, na place olandelaka WhatsApp ya mobali na yo, ozosala baje, ok, ozwi, oinstalle babiloko bakosalaka mpo obimisa baconversation ya mutu asololaki, osala eloko te. Yebaka mbala bamonaka nde oyo ya yo, mobali bamonaka nde oyo ya yo, me alinga nde koloba te, amonaka mpe oyo ya yo. Eza mami, bandeko nanga. Salut à toi, Diama Sardoise Yolande, salut à toi. Tozongisa na confiance na bacouple, confiance ezonga. Likambo ya mot de passe ya baréseaux sociaux oyo ezopanza mabala ebele, ezopanza mabala ebele. Ya des garçons mosusu azwi mot de passe, apesi mwasi na ye, mais nzoka azalaka na double Facebook mosusu, ezaki mwasi wana soki ayebaka te. Ndeko nanga, c'est quoi ça? Wana nini mpenza? Ozwi mot de passe ya Facebook, Facebook mosusu oyo oyebi ke oyo mwasi na ngai ayebi yango, opesi Facebook oyo. Nzoka oza na Facebook mosusu ya mibale oyo osalelaka, oza ke mwasi ayebi te. Et ya des filles mosusu mpe pareil, même chose, azwa mot de passe oyo ezaki oyo mobali na ngai ayebi yango, nzoka aza na faux Facebook mosusu, mobali ayebi yango kutu te. Yango nde asololaka sikoyo na basentiment na ye ya réseaux sociaux. Mais omona mpe bafoto, tala bango na bafoto na Facebook, bafoto mikolo nyonso, ntongo butu poko, bafoto bafeti bango wana boye boye boye, bavideo mwasi na mobali boye boye boye. Nzoka moto yango aza basentiment ndenge mosusu akote na baréseaux sociaux. Ça, c'est pas normal. Wao toza kosauver bacouple na biso te, tozobebisa bacouple na biso. Bandeko nanga basi mingi bazokufa lelo, mibali babomaka mpona bakanda ya Facebook, bakanda ya WhatsApp, bakanda ya baimo, bakanda ya baréseaux sociaux. Mobali mosusu mona akanga na babêtises mosusu balobaka, ata afanda na ye nie, ekomelaki akanda na mutu, okosala eloko moko bamona kole yango kaka abeti mpo nini asakanga yo na babiloko yo oyebaka te. Yo kasi yo oza mayele, okanisi oleki. Non, nzoka yebi ya solo lute te. Koseka te, Solange, c'est vrai, ça fait mal, ezosala mal, Solange, ezosala mpasi mingi. Ndeko na ngai, mingi basi, mingi mibali, mingi tomanche bamo te, y compris ngai na bino. Tobongisa bacouple na biso, tobongisa bacouple na biso. Si réellement vraiment olingi mobali na yo, olingi mwasi na yo, zala na confiance na ye, pese bamot de passe na soki oyebiki likambo eza nango te. Et puis okende koluka likambo mpo na nini? Mokili yango ebebi nango, mokili yango ebebi nango. Eloko nini okokende koluka? Mokili ebeba, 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 mokili ebeba nango. Basi nyonso baza na bango ndenge moko, mibali nyonso baza na bango ndenge moko. Okotika oyo kasi okezwa oyo, kasi oyo okezwa aza bien, omona aza mabe koleka kutu oyo ozalaki na ye liboso. Okazaki mwasi oyo nakezwa aza bien, nzoka oregretter kutu oyo nazalaki na liboso aza na ye bien par rapport à oyo na ye kozwa. E babolingo lelo ya biso mibali na basi na mibali lelo, bamibali yango lelo na basi ya lelo ya poto, soki olingi mwasi wana, faut ningi obatema na obombi na bizaleli, amona kaka nazalaka bien. Ntango akomipesa 100, olakisi face un jour. Basi mpe pareil, tikala mipesa mobali amonaki ngai nazalaka bien. Omipesa, omipesa, olingi mwasi omaka, ntango akolakisa face, amona maki nazwi ye sikoyo, akomba nanga alapani, kolakisa sikoyo face, ekomi trop tard. Eza maa mingi, maa mingi. Tala babêtises mibali bakosaka na Facebook, na bawhatsapp, banini, kodraguer eloko pamba. Bosalaka attention. Lelo makambo ekomi nango ebele, bamisusu bakoma kosala bacapture d'écran ya baconversation. Basali bacapture, basalaka bacapture, basalaka bacapture, yo oyebaka te. Pesa mbote, c'est bon, boni boni. Soki oza marié, lakisa pozwaki marié. Soki oyebi couple, ah, bozalaka bien na couple, bovandaka bien, c'est ça. Otuni aboni papa aza bien, bana baza bien, voilà, c'est ça. Ke oya kokota, ekomaka likambo soki okotika mpo draguer, boni, ah, oza kitoko, ah, naleli yo mabe, ah, boye boye. Mais non, et pourtant oza marié, obala. Soki moto azokanga, azosala bacapture d'écran, un jour batandi yo siko polele na internet, bapublier yo, opesa faute epa nani? Okopesa faute epa nani? Mokili esi ebebi, bandeko na nga, tosala attention na réseaux sociaux. Merci beaucoup, Titi Tumba, merci beaucoup. Tosala attention na réseaux sociaux, eza démoniaque. Eloko nazoyebisa bino eza démoniaque. Zongaka nsima, kanisa sikoyo ngai naza awa na eloko kaka nakomi kaka boye, tatatatatata, moto aza na États-Unis d'Amérique, tosololi na ye. Obengi motu awa, papapa ba moto aza na Congo, bosololi. Toréfléchir, tokanisa, c'est démoniaque, c'est pas normal. Ezorendre, ezoaider biso, mais c'est démoniaque. Tozosala eloko oyo démon atie kati ya internet, toza koutiliser yango. Yango avant koutiliser, mpo koyeba comment utiliser les réseaux sociaux, priez d'abord, priez toujours avant, parce que les réseaux sociaux, c'est diabolique, chers amis, c'est vraiment diabolique. Tomona elengi te ndenge munde asekaka biso, atie bino eloko ya mabe ya kindoki, mais bozosala, bozowelela yango. Tala lelo nde bakone nde tokomi kosalela yango. Bomoma ndenge ozoboma biti ya mondele sikoyo, yango wana biti ya mondele, yango wana omonaka wana omi nde basalela yango boye te, mais bayebi pourquoi basala yango. Ezoboma, bakotravailler baâme na biso, bakozwa baâme na biso, mais biso bato mwini toyebaka te. Mobali mosusu omona amonaka nodraguaka mwasi na ye, amonaka na ye na réseaux sociaux, amonako, amonako avana na ye mpe nie. Amonoko amonoko avanda na ye mpe nie, nzoka alingela ko boule kote moko aboki, kote moko basali yo mabe. Mpo na nini? Mwasi ya bato kodraguer ye na Facebook eza maa mingi. Réseau sociaux, oui, ya solo. Mama Bonheur la Diva, oya kolinga na moto akufa mpenza na réseau. Tozomona yango ebele ti, tozomona yango ebele. Moto mosusu alinga motu boya, balingani, omoni ba motu normal, baoke boumeli toka maladi, okufi. Kwani bolinga réseau sociaux, oyebaki so azalaki nani, abimi okoya motu normal, aye mpe bozomonana, nzoka aza nde moto ya monde mosusu. Ya solo, diama sardoise. Basi na mibali, toyeba eloko nini tolingi, toyeba eloko nini tolingi. Buzoba trop, buzoba trop, buzoba trop. Oza na mwasi na yo, bobana, bobota bana kitoko, bana bakoli, mobali tokokende koluka nini libanda? Oma mpe mwasi atrompaka ne yo te, aza ne kutu bien. Eloko nini yango kaka tokende koluka libanda, surtout na baréseaux sociaux? Eloko nini tokende koluka kaka libanda? Mwasi azalaka na yo malamu, alingaka bandeko na yo, aservaka yo mpe bien, aza tutututututu bien. Eloko nini tokende koluka kaka libanda? Oya kobebisa couple na yo kaka pour rien. Eteya biso, bandeko na, tokóma mayele, tokóma mayele, bandeko na. Réseaux sociaux mema biso na baerreur te, tokóma mayele. Les réseaux sociaux eza l'une des choses oyo eza kopanza bacouple na biso. Tokóma mayele, s'il vous plaît, bandeko na nga. Toyeba ndenge nini ya kosalelaka baréseaux sociaux, toyeba. Nayebi tata moko boye, azalaka, ayebaka nde baréseaux sociaux te, na Suisse kaka awa, mwa mokolo na Suisse na biso awa, ayebaka nde baréseaux sociaux te. Tata moko bien calme, kimia na couple na ye, logique mpenza. Mais nde kaka ndenge ezalaka bamasa, ah, mais masa, monde ekomi évolue, il faut baréseaux sociaux, sala ata WhatsApp, sala ata Facebook. Corneille, s'il te plaît, donne-moi de l'eau au frigo, s'il te plaît. Sala ata boye boye. Papa mpe alandi loyenge, abandi kokota baréseaux sociaux. Ntango nokota baréseaux sociaux, abandi komona baujana na réseaux sociaux. Papa azwi trouble. Non, il y a de l'eau dans le frigo. Papa akomi kona baujana ya Facebook. Lelo libala papa wana ebeba. Papa mokolo, me baboyi na mwasi na ye. Mpo nini? Réseaux sociaux, baujana. Boyebi ke bakomi, bazala malembe te. Baujana bakomi kobenga ye ntina ndako, bakomi kobenga ye, akovanda boye, akomi kobomba mo batelefone, akovanda, mwasi bazokimisa kimisa telefone, ti mwasi ayaki kokanga ye ke baujana. Mwasi mosusu akoti na Facebook, bakanga babêtises na Facebook. Eza maa mingi. Sali Nathalie Kati Mambembe, Kati Mambembe, salut. Yango nalingi tosola likambo oyo lelo vraiment, bandeko na ngai, na cadre ya sauvons nos couple congolais. Tosauve bacouple na biso na balikambo oyo. Chaque fois eza yango kozala yuma te soki oza na mwasi moko, eza kozala yuma te soki oza na mobali moko. Or oza vrai yankee, vrai yankee nde ye wana, oza yuma te. Po so okomi na bango mibale, misato, oluki kaka baproblème. Ndeko na ngai, kokata te likambo oyo okezwa libana. Anotalo kaka banozelo kaka bozala na mwasi no na ndako, anozelo kaka bongo te, ti ekoma na moma moko boye, bakoma na besoin, nga mpe faut na s'imposer. Oh, boni boye, obombanga, obombanga te, nga mpe faut bayebanga. Ekoma mpe ofeti, bobima mpe na ye na meta, bobale place me mokili emoni bino. Mpo ntango ozalaka ngo ndenge wana, bapartout tokendaka, bato wana kaka azanga, eza kaka bameme bilongi oyo bafeti yango tu tokendaka. Bato ya Allemagne oyo, bato ya Suisse, ya Londres, ya Belgique, ya France, tout, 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 Espagne, tout oyo na Italie, bameme bilongi kaka yango eke na bafeti yango. Akolinga kobombama te, akoboma, akoboma jo mosu omonaka baa bani kobimisa, bakoma kobimisa ndenge mona ba ayebisi masa na ye moko boye: anga nabetaka na moto intele, anga nabetaka na moto intele. Ale, moto ake, alobi, alobi ti eye ekomi na ndako na yo, eboti baproblème, et voilà. Sauvons nos couples congolais, chers amis. Maman Jetumika, tosauve bacouple na biso vraiment. Niki Mamba, tosauve bacouple na biso. Eza yango kozala yankee te so ozala basi mibale, misato, mine, mitano. Eza kozala yankee te, nzoka eza kozala vrai mbendre. Boexcuser nga na mot oyo, eza kozala vrai mbendre kozala basi 4, 5, 6. Naloba likambo, botalaka bapapa tu oyo ya kala oyo bazalaka na basi ebele, bakufa bapauvre. Bakufa bapauvre, misusu bakufa bapauvre te, batiki babien, mais babien wana ekoma baproblème. Bana ebele ebele bakoma kowela babien wana. Nani takozwa babien oyo? Mpo nini aboti na bamama kilikili 5, 6, 7, 8? Ecréera toujours baproblème. Mais ezala na couple na yo moko, boboti bana na bino. Lelo Nzambe un jour azomolimo na nkei, bana baotikala tranquille, baza eloko na bango moko, moto akotungisa bango aza te. Mais bato tu oyo bakendaka mingi na nzela ya basi, na vie na bango basalaka eloko te. Nazoyebisa yo, nazoyebisa bino bandeko na nga, toyebaka kotambola na vie. Motu tu na vie oyo mosala ya bale okoti basi, okosala eloko te. Mosala ki journaliste, boki chroniqueur, okosi mamba basi, okosala eloko te. Mosala ya kipasteur, okotisi basi, okosala eloko te na vie. O directeur ya immeuble moko, ya société moko boye, o moniteur, professeur, likambo mosusu okotika basi na kati, esimbaka susu te, esimbaka lisusu te. Merci beaucoup Nicole, merci Sophie Kamba. Esimbaka te likambo te. Même chose na basi, même chose ya bandeko basi. Soki likambo nyonso tie mibali na kati, tala kaka mwasi za na mibali mibale, okogérer bango ndenge nini? Même wa professionnel, mais okóma na moment moko boye, okoka te. Ndenge moko mpe kaka na mibali, ata oza na basi misato, mine, okóma na moment moko boye, okoka te. C'est vrai, Patricia Lututu, il faut prière ezala toujours, toujours, toujours na base ya bacouple na biso. Et quand on dit prière, il y a des prières et des prières, vraiment vraie prière, pas prière ya monoko eke na motema prière eza te. Non, il faut vraiment prière na ndenge ya solo ke kotia bana na ndenge ya prière, mwasi na ndenge ya prière. Bokomona couple wana problème ozala na ndako, soit mobali atiki chemise, yo déplace yango, mobali asiliki, là c'est normal. Mais batrouble oyo kaka ya bozoba balibanda boye, jamais. Salut à toi Pati Bofondo. Jamais omona baproblème wana. Donc sauvons le couple congolais, chers amis, sauvons le couple congolais. Lelo mibali bakongolais akoma soki kaka ayebani, soki kaka azosimba eloko moko kaka boye, ezofuta, epesi mbongo ebele, oyo akomi na mwa succès moko kaka boye, eloko ya liboso bawelelaka basi. Nzambe atomboli oka eloko moli boye ya moke, obeta bala, okomi na succès, basi. Nzambe atomboli, okomi na mwa mbongo, basi. Nzambe atomboli, okomi journaliste monene, basi. Okomi directeur na mosala, ozwi promotion, eloko ya liboso basi. Congolais, Congolais, nzela basi emema moto liboso te. Nzela mibali ebele ememaka bato, surtout mwasi kutu. Nzela mibali ebele, boyebi ndenge baqualifiaka bino. Toloba, tozwa raison te nde lobaka mobali aza permis mais mwasi te. Non, non, faux, archi faux, faux, archi faux. Ekomama epai moko teke mobali nde akosala mobulu mais mwasi te. Non, c'est vraiment faux. Mwasi, mobali, toza ndenge moko. Yango Bible eloba: l'homme quittera sa famille, s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Les deux deviendront une seule chair. Soki bino mibali bokomi eloko moko, koma oloba nini ko nga na mobali nakosala boye, mwasi akosala yango te? Non, c'est faux, c'est faux, c'est vraiment faux. Sauvons le couple congolais, bandeko na nga. Soyons très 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 attentifs na baréseaux sociaux. Tosala attention na baréseaux sociaux, bandeko na nga. Nazo répéter eloko oyo chaque fois. Tozwa conscience, totia oyo na place. Ezoboma bacouple na biso ebele ebele. Oui, Fredi Tako, gloire à Dieu na oyo aza bongo te. Gloire à Dieu, c'est bien. Lokola mosusu baza bongo te, alors biso tu tolanda baexemple ya bato oyo baza bongo te, oyo bazotambola na kobanga réseaux sociaux, oyo baza kotambola na kobanga korespecter basi na bango, oyo baza kotambola kopesa basi na bango valeur, oyo basi mpe baza kotambola kopesa mibali na bango respect, ya kopesa mibali na bango valeur. Totambola bongo na bango. Nayebi ke na miniti oyo, ndeko nanga, soki tobiki topesa babonne pasa basi na mibali, bacouple ebele olie ebonga ekopanzana. Mais malamu tozwa yango, omoni yango, bosololi: ok, c'est bon, nalimbisi yo, namoni quand même ke oza na nini yango, opesanga mot de passe na yo. Nayebi ke na miniti so tobi topesa bango mot de passe, toza catastrophe na bacongolais. Na miniti oyo. Bacouple ebele kopanzana, bacouple ebele kopanzana so bamot de passe epesami, mpo oyo ebombami na nsima bamot de passe na baFacebook. Mwasi mosusu oza mwasi ya libala, minuit na réseaux sociaux, ozoluka nini? 0 heure na minuit, ozoluka nini na réseaux sociaux? Mwasi ya libala, omona na minuit asala sikoyo je nini? Soki aza en ligne, mobali amona te. Or bajeune tu mibali bayebi yango, mibali bayebi na bango. Asala sikoyo je wana, soki aza na ligne, mobali amonaka ye te. Surtout basi oyo bayebi réseaux sociaux bien, bazali bazali azapa yo, oyeba te aza en ligne, nzoka aza en ligne, azosola sikoyo na bato na ye. Eza maa mingi, eza maa mingi, bandeko na nga. Na Sauvons nos couples congolais, bandeko na nga, elo likambo na nge tosola lelo vraiment yango oyo. Nzambe apambola bino, bandeko na bino tu bolandaka émission oyo ya Sauvons nos couples congolais. Topartage yango, chers amis, topartage, topartage s'il vous plaît, mpona baoyo bazwaki ntango ya kokɔta na émission oyo te, bakoka kolanda yango. Salut à toi, Alakise Mole Diane, salut. Eza maa mingi, eza maa mingi, ezosala soni, ezosala soni maa mingi. Eyo mwasi oyebi ke obala, ata uti obala te, oza na copain na yo, mobali moto azodraguer yo, ozoma azotungisa yo trop, yebisa ye so continue, akoyebisa mobali nanga poka kokoka koloba yango te. Loba na ye, lobaki: "Papa, soki ocontinue to naza obligé nayebisa mobali nanga." Nayebi soki okende, naza occupé, soki azocontinue. Po jour mosusu ozalaki na faux pas, boza na mobali mpe abengi ye, abengi yo mpe okomobeta monoko. Lisolo ya buzoba eyebana yango kaka na lisolo oyo ya bien eyebanaka. Toya mikolo, toyebi. Bravo à toi, Fabrice. Ezalaka nde bongo. Mwasi na réseaux sociaux te, mais oyo lokwa yo oza nango, mwasi aza na mot de passe na yo. Bravo papa, continue ndenge wana, omona boza na problème te, yo na mama. Eza maa mingi, mobali kotungisa yo, loba, loba vérité. Et surtout na mibali, eloko oyo eza rare, eza rare oyo mobali ayakobela mwasi nde maya bavérité ke: "Non chéri, limbisa, nadraguaki fille moko boye oyo, nazolinga fille moko." Eza rare ke mobali akoloba pa mwasi na ye. Or soki confiance mpenza ya bien eza nango, e soki mpe aza mwasi oyo akomprenaka, mosusu mpe baboya koloba bo, mpo soki olobi, mwasi azwango neti ya solo. Omona mwasi, omona bali komema na ndenge mosusu ya ndenge nini, omona mobali komobanga mpo aloba vérité boye. Alors na place obanga, kosalelaka no yango te. Soki oyebi ke mwasi na nga azalaka na kandakanda boye boye, so nalobi azalaka na compréhension, alors ne faites pas ça. C'est ça, oui, Lakis, là t'as raison, là t'as raison. Pour moi, soki asiliki, aza na droit. Mwasi akoma na kanda mosusu, mais mobali mpo ozala maîtrise, faut comprendre. Après, ntango kanda osila, ovandisi mwasi na yo, oexpliquer ye ke: "Tala mwasi na nga, tala boye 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 boye." C'est vrai, Lakis, po basi, mwasi soki asiliki, asiliki mwana moi koloba mosusu, voilà. Mais ye mobali faut ozwa maîtrise ntango ekosila, et après voilà, oyebisi mwasi: "Tala, eza boye, eza boye." Nayebi te so nazokosa. La Diva, Mama Bonheur de Switzerland, nayebi te mama nazoba so nazokosa. Topesanaka conseil, bandeko na nga, topesanaka toli. Tolandaka kaka buzoba poto boye te, moto afingi boye, moto afingi boye. Non, non, toza su na moment wana te, bandeko na nga, toza su na moment wana te. Tozokola, il faut vraiment kosololaka masolo oyo ya vie. Toza awa, toza ebele, toza kolandana awa. Soki nga moko nazwi leçon, makambo nga moko nazoloba, Nzambe akozwa lokumu, Nzambe akosepela makasi, hein? C'est vrai, c'est vrai, mama Lakisi, mobali faut ayokaa mingi mwasi, ça c'est vrai, puisque mibali mingi lelo, basi bakoma eloko pambake. Mwasi akoloba na nga te mpo ye aza mwasi. Mwasi akoloba, oui, zala mpe na façon, zala mpe na manière oyo kolobela mobali. E mobali, na ntango mwasi aza koloba na yo ndenge wana, zala na maîtrise en tant que mobali. Zele soki asilisi boye, obimi na obeti notu mwa tour. Ntango ozonga heure moko boye, toza na lieu na biso, lieu sacré oyo Nzambe apesa biso, chambre oyo tobengaka chambre na biso, oyo bolalaka na mwasi na yo na moment wana na butu. Ba 2 heures du matin, ozongela mwasi na yo, olamusi ye, bosololi: "Chéri, tala boye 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 boye." Nyonso eza nango basé na dialogue. Mais mingimingi lelo toyakoloba likambo ya baréseaux sociaux. Bandeko na nga, merci na bino to bozwaki temps ya kolanda Didier Masuki lelo. Nzambe apambola bino. Bopartage yango partout, bopartage mpona baoyo bayaki te vraiment bakoka kolanda émission oyo après. Merci, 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 chers internautes. Merci na bino tout oyo olandaki Didier Masuki na nzela ya émission oyo. Nzambe apambola bino. Tokontinue kopesanaka baconseil na émission na biso ya Sauvons nos couples congolais. Donc sujet ya lelo ezalaki comment lutter contre les réseaux sociaux pour sauver nos couples. Donc tosololi, topesani conseil. Vraiment, mbala nsima on va continuer ndenge tomesana ya kosolola toujours sur bacouple na biso. Boza na sujet oyo tokoki kolobela, WhatsApp ya Didier ezalaka wana toujours, ezalaka ngo à la portée de tout le monde. Na bavideo na nga tout ezali, banimero na nga ezali, ou bien boluki nga Didier na Facebook, na inbox, bokomeli nga, bopesi sujet, tokolobela yango mpona kosauve communauté na biso, puisque trop c'est trop. Tokufaka likolo ya baréseaux sociaux. Bato mosusu bakobela bamaladi likolo ya baréseaux sociaux, mosusu baza kobwakela bato bamaladi likolo ya baréseaux sociaux. Tomeka mpe koconscientiser communauté na biso mpona toka kokende de l'avant, mpona kolutter contre bafléau oyo eza kobeta communauté na biso. Merci à tout le monde. Nzambe apambola bino. Ba bonne soirée à tout le monde, à tout le monde. Famille Masuki nyonso, bino tout, bino tout, bambote na bino. Mes amis, bino tout, bino nyonso, nalingaka bino mingi. Bino nyonso oyo bokolanda nga na minso, na oyo bazwaki temps bakoti babimi, na oyo bazwaki temps te lelo, bambote na bino nyonso. Babutu malamu et au revoir. Calm, calm, calm. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi ya mobala mandefa pembe, Didier Masuki, Andy Chu, Narcisse Desarons. Amerika, Europe.